Coucou, salut, salut. Place Bozali Bambo Tebele. C'est Maman Tab. Voilà, on est dans la caille et la partie 2. Il y a un manipulateur, mais moi, qui est temps. Pourquoi? Parce que moi aussi, je prenais mon temps. On a diminué, voilà, force, il y a 20 au Isaki Nakatinanga. Parce que normalement, mon message doit apporter la paix. Et non, bah, toi, comme agiter. Donc, numéro 1, Isaki tellement la vérité crue que, et puis ça qui, moi, qui peut les questions, j'ai reçu des messages de partout dans le monde. Donc, Batukotuna, tout ça, la nini, parce que, pour on a sur lobby, je me retrouve dedans. Et d'ailleurs, il y a un autre monsieur qui m'a contacté me disant que, mère, Makambo lobby, c'est moi, parce que j'ai fait ça à ma femme. Ça m'a fait tellement les lisingai et ça n'a pas si bon, je sais pas comment dire quoi. Donc ezakaka ngolu nzambe apesi. Alors déjà à savoir toko bandela isu pour te comprendre bango bien. Beaucoup de gens souffrent, il y a des femmes qui m'appellent de partout. Donc manipulateur bazali sorte je dirais origine mibale. Bazana origine mibale. Ezali na sorte ya bato bota mina mokili. Oh, bazana origine pure ya Nzambe. Babotama bongo te. Bazala na bango bien. Mais à cause ya ba souffrance ya mokili, ya ba maltraitance ya mokili, mwana mususu, mama na ya kufa, tata na ya kufa, vanda quelque part bani ko nyokola yango bino batu bo nyokolaka. Bana, même ba parents musupe ba nyokola bana. Bazo traiter yo mo roboti mwana mozo traiter moi no durement. Voilà, cette position-là aussi existe, où tu laisses l'enfant aucun autre choix si ce n'est que de commencer à adopter, à mentir, pour se quitter, bêta, tout ça, traiter les enfants trop compliqués chez nous en Afrique. Hein. Voilà, possibilité à kobimisa manipulateur et ça ma casse, parce qu'en Afrique, toujours violence, bêta, etc. Comme je vous ai dit, souvent les manipulateurs, c'est des gens qui ont souffert dès par leur enfance. Et banda sikote. Et bandi déjà na bomwana. Donc, Batu, oh, mingi bazana position ya leadership lelo. Souvent, laisse-moi vous dire, selon ba étude et Salema, souvent, mibali bazara manipulateur. Souvent, je dis bien. Souvent. Mais ils appellent un certain nombre pe ya basi. Mais la plupart des cas, ils allient mibali parce que baza en position ya leadership. Donc les gens qui manipulent les gens, c'est souvent les gens qui ont les outils pour manipuler les gens. Donc on a moins pouvoir m'obouer. Mais il y a aussi des femmes qui le font. Donc on a souri na basse belé, ba mibali belé, oh ba vandi na casa maboko ba manipulateur. Mais sachant que la plupart il y a ba manipulateur na mokileza mibali. Selon ba recherche, et ça scientifiquement prouvé. Donc ils ont ongaïté, voilà. Mais je dis la vérité. Mais il y a aussi des femmes qui font ça. Alors il y a combien de sortes de manipulateurs? Donc, à cause il y a maltraitance, à cause il y a bamakamo basali bango mokili, il y a bien te ba injustice moko ba subir, ba blessure, ba zoui. Surtout il y a makasi wo ezaka ke ya bo mwana, les enfants souffrent énormément et puis ceux qui mwana déjà na bo mwana na conscience na ekoufi. Parce que l'empathie, tout ça là, ça se vit, on montre ça. Les enfants héritent ça de leur père, de l'entourage. Mais ceux qui n'entouragent là, bolingo, ezate. Moi, n'a aucune décision. Voilà, il y a que conscience n'est koufa. Akoma insensible. Le contraire, nango ba benga les hypersensibles. Mais ba manipulateurs, c'est des personnes insensibles. Pas si y a batumsu elobela bango lote. Donc, partie wana émotionnelle wana ekoufi. Donc, à cause de la maltraitance, injustice, beaucoup de gens sont devenus des manipulateurs, voilà, pour servir leurs propres besoins égoïstes. Alors, tu as la deuxième. Deuxième, ezali oyo pena na semence kadia. Bakadia. Na semence kadia. Uta vraiment côté moro bobo origine pena o kaka ténèbre. Donc, na ebine na wolo bangote origine mo lili. Bango mission na bango na mokili bayela donc ki mutema mabe nko jalousie makambo na nyonso tout. C'est des gens qui ont un cœur sombre, qui n'ont aucune émotion. Donc baza batumo ba okela batuma ate au moins muto amona mukie, mais avant nire na don ya muté mabe na quartier bae okela mutuma ate. Oh, mais comment se fait-il que muto azamo ya mukie na don muté mabe boy? Yango moi mutu tango ovana ye luko comprendre ye. Mutema malamu na yebisa bino eza ya Nzambe. Eza caractéristique ya liboso. Même tango opona moi sito mobali. Il faut moi na kati na ye empathie ezali. Voilà.
Faut comprendre que mutu tanga zokola batu nyonso baza na besoin ya ko sociabiliser, batu nyonso ba na besoin ya kobala, batu nyonso ba na besoin ya kozana ba camarades, ba collègues à musala. Mais faut comprendre que même bato bazui décision que na vie bango côté sensible et koufi. Bato ba mitema mabe ba kadi ya banini bango pe sengeli na bango pe basani ba bala ba bota pe bana bazwa pe ba camarades, vous comprenez? Mais sikoyo face wana ya mabe ba olaksango te. Mais na ba oyo baza na origine na malamu souvent ezalaka biloko moko forcé te. Donc yé moko tam so zape au courant te. Voilà, donc na kati na ye, donc décision ne zui pouvoir likolo na ye, et il n'a pas la force de changer ça. Mais par contre ba oyo mususu ya semence mabe wana, ba kadia mpemba, bango ba ye baka eloko nini basalaka. Ils savent ça correctement. Ba ebi ke non nyoko labo, ina badi pona nyoko. Alors, eloko o ezali eloko ya pasi mingi, ezali que ces gens ne sont pas attirés par de mauvaises personnes comme eux. Batu ya mabe wana ba manipulateur na yebisa bino. Bazalaka attiré te na batu ya mabe lokola bango pe ba ponaka. Sora vandi alingi moi si toi alingi mobala comprendre que o aza manipulateur to manipulatrice ba ko vanda te. Akimae. Obi baluka banani. Baluka kasikoyo ba hypersensible. Ba insensible, voilà, na kat na bon baza insensible, bazo kende ko bala to ko ba camarade ya hypersensible. Est-ce que vous comprenez ça? Ba sensible na ba hypersensible. Donc, au kavma controverse. Mais si koyo bazui bango pona nini, bazui bango poke bango bazali lokwa batu me ba oyo bazui bango lokwa ba kiti po ba vanda. Bango ba vanda kana mutu po akomisa yo kiti. Donc, il y a vandela yo komi kiti. Donc, tant il y a vandelo, donc, ça le quoi que y a na chipo. Bo ebi lisola chipo ite, hein. Ndenge biso ba noir tondo me mamindele parce que chipo ya ma en Afrique. Et ben na ba colonisation. Ne biso tondo me mamindele, l'homme blanc, likola chipo yi, otie na chipo butozo me maye. Ya chipo batu wana bayaka na vie na biso. O biso to koma ba o ba o mema bango po bango ba vanda na kiti ya chipo yi. C'est des gens qui se servent des autres pour atteindre leur objectif. Yango monike baluka kaka bato ba na position malamu. Basia bien, mibala bien, mibalo ba bonga déjà. Mibalo baza déjà préparé na bolingo ba na bolingo ebela opesa. Bato mo ya bien alors ba ozala attiré par des personnes comme ça pour ba ko silisa nyonso. Donc système na bango eza nini balandaka côté o mayechola. Mais tant ya panande to lobi mwana mbote bakado ebele o senti ba bolingo yo mo zongo lobi ke mais non na kuta na mobali mo abongi na nga na kuta na mwasi mo abongi na nga. Mais au fur et à mesure bo vendre et puis d'abord bango bazora mutu na engagement pas ba umisa raté rapide. Au senti pena rapide mobile moi est rapide abalio rapide moi si mo donc rapide mais au surtout ka boko kota na sika mo comprendre que mais wo place linga na koti donc na ok na bino suna ba détail hein. Alors ce qui a zuyo ndeko nanga comprendre que ou yé na relation wana pour na ko servir yé mais yo mongo se servir te, yé pas servir yo te. Tellement que à ko servir yo te. En pire lo monte yo kanu no pesa, santi pena que au travail pena do bilanga esclave ya mutoki pour la nini pour yazala bien, on comprendre que les banali c'est comme si que abanda pianga mais to côté na relation nazora bolingote compliment morote apesa relorote. Donc moi je dois beaucoup travailler voilà pour que voilà relation wezala. C'est moi qui demande pardon, c'est moi qui cherche toujours à arranger les choses. Ngaram na luka dialogue pour il faut to retenir ba batu ba solo la te balinga dialogue ti. Oh yele ba makambo bon ya na to solo la parce que boena na likamo ya nde ba bongo la likamo contre eux au cas mona wana relation mo boy komi ko banga tant so moni problème mais tu n'arrives pas à parler.
remarqué quoi na relation mon boy que mon lo mo c'est pélicioté mais moi lo bezate sentiment ya ko banga au moins le pena bovani na muto ne o trembler. Rappelez-vous na bino que c'est des gens qui règnent en faisant les autres peur. Donc au moins au bando trembler pourtant au bimisaka ya ne ba o bambolongo yumo ovani ga nien. Donc au moins que tellement au vana yo ozana makambo tondi yo na motema. Tu ne sais plus au que no lobelango wapi parce que kata yo déjà contact na batutu. O souffrir na poids wana. Pour ceux qui n'ont pas na ozongi selo que non faute eza yo. Faites très attention. Et bon maka, il y a beaucoup de gens qui sont dans la dépression. Maka mnazo yoka des fois bimisa nga maya misu. Les gens souffrent. Ba famille ba obalisa mwana ba ba yebi ke mwana bali. Mais kuna mwana kei mwana ke ko nyo kwa mamokolo na mokolo mutu moko akomisa ekiti ya kovanda. Déjà à savoir, cette personne-là, ba yakate pa mutu ane lote. Ba manipulateur, ba lina batu bazarane lote. Ne tobi ba landara bisika maye chola. Soka talio, à comprendre que on a potentiel, à comprendre qu'on a biloko, oza mwasi ya lelo na lobby, mutu e vanda, beauté zali makambutu ok. Oza capable nde akoya pana parce que balingara batu ya mayele mais siko batango bazo ba hypersensible bango bazala insensible bake ko luka ba hypersensible. Ça veut dire que mutu po bazoye esclave au moins natanga kala po basomba esclave banda lekisa ba examiner ba docteur faut batala mais est-ce que santé za bien hein. Il faut battre non. Est-ce que nous autres pene vanda force les alliés pour que kata bilanga? Est-ce qu'il y a un potentiel? Est-ce qu'il y a une intelligence dans moutou? Tant que tu as la Bible, tu as un livre de Daniel, ba betali solo kuna que ba Shadrach, Meshach na Abednego bana Israël tant bazwa ki bango. C'était des gens qui étaient beaux. Au senti pendant que ba mi balia kitoko, baza mayele, bien éduqué, ba outi na classe supérieure. Siko bazui bango ba kena ba on a Babylone. Po ba comme banani ba esclave. Tala bobon de la pona ngai. Par exemple, révéler nga biloko na profondeur pour na aider ba oya ngai. Nde bomo na nga bonaza mama na est rescapé. Non rabat ba mama tabita mayele boye tout ça l'intelligence a boyaya. Na français na bosana ko lobango. Na bosana ko loba français. Et si kolega AVC betanga. Noretenga mangomo na senga liwa na mona tina mokilité na omona vimaki na kamabe na za zoba nyoso ka ngai yango bo mona tona oyi bisabino makambo yo babenga ngo évangile pur parce qu'il y a une force qui sort de là. Nzamba faire traverser le feu mais le feu n'a pas pu me consumer. Le feu m'a donné la force. Pour parler à mes semblables. Sortez! Sortez! Car Dieu vous attend. Au saliba prière depuis 20 ans. Au monde a dit solo mon côté. Au monde a changement mon côté. Au commis isolé. Comme Moïse, je viens te dire, sors de là. Boke bayaya. Batubana mokili. Toke bana ba relation. To senga ka révélation en Nzambe. Avant kota na moto. To tika ba sentiment. Omoni babiloko lokwa soko yebi muto pesi mba monzoto na yo. Et diminuer. Et diminuer ampleur. Ya koyeba ko différencier. Pour nous comprendre muto azamala muto azamabe. Boyebi batongo tellement baraba séducteur. Séductrice. Bazwela rabiso wapi. Boyo kanga bien. Bazwela rabiso wapi. Bakangela rabiso na biloko asa makolo. So pesi biloko asa makolo yaya. O bouger côté nini. Poisa yebi kazweli wana. Bon so za moi si salaire zoazeni. Yaya akangelo ka place wana. Yo mo komika ki na okende su wapi. Alors tant avant na yo eloko liboso ko sala. À faire comprendre pour ayaki pa na yo pa mone ba potentiel. A mone ko lo pa moko bien clôturé nda kwa kitoko et attirer ye. Alors tant wa ye siko po vanda na yo ebelo ni en sala a ko luka siko mission liboso ezaki a affaiblir yo. Affaiblir yo.
À quoi faiblir yo na ndenge nini? Ça veut dire à coup sur le pan bien clôturé, portail kanga kadene lo liboso osala bando buka non kadena ya lupangu na yo. Azui portail lupangu na fungoli yango clôture etikali polele. A koti na ndaku ya panzi ba fenêtre panzi ba porta tiki ndaku. Ake ko luka kota ba pilon ba niko buka ba pilon ndaku tu ndaku komo ninga na zeke. Bomoye komina koningana bomoye so ba subiente. Ya mon pepezo kote komi yesu sunga biso. Pourquoi? Aye ko longola yo ba assurance nyonso. On comprend qu'avant lingé ou aki pena donc moi si avec confiance. Moi si pena balobi donc F. Ozo pe sa vie. On a confiance, on a beauté, on a nyonso donc on a plein de vie. Voilà na ba perspective makambo bele metanga rozo ya bando longola moko. Abando longola moko. Au moins on faire comprendre que yaya na zona mawa wakagito tu. A faire comprendre mobali que non yo kutuku. Mobali neti yo. So inga na ziote nana wa rozwayo. Mais et pourtant alanda ki yo pa mona ki wa vrai Joe. Un bel homme biloko vanda. Mbongo ezali marambutu ba potentiel. Mais tangu a fibi yo. Atiki yo mukua. Akomota liso que non. Mobali neti yo. Nana rozo. Donc à faire comprendre yo, à préparer yo déjà mentalement parce que tout commence par ici. Mes amis, c'est ici que tout commence. Abando travailler yo biso que non. Waramabe. Moi sineti yo. Tala nengozali. Ko bota elo nini. Banana zoyo. Donc à ko diminuer yo yango moni objectif na banga liboso ba pesa a complimenter. Ba sepela en élévation ba ningate. A bana toujours ko décourager yo. Ko décourager on a ba projet nyonso malamu oyo yela e. A ko tindika ko jamais liboso. O tanga o ça ba faire o zong sabo tout le temps te décourager. Moi mon ko telo tala ba dépense kill. Alingi to économiser boete okene boete. Oko make o vaina mutozo batena sa siko nini. Alors tout d'un coup oko luka siko sani. On est bandeli ba pesa ka tellement bolingwe belé. Apeso biloko belé mbala moko za loka muto liaka tongo midi pourquoi. Objectif na ezanini. Ezake tanga opeso biloko belé wano mesani na bolingo wano mesani na ba tension na yo mesani na ba cadeau. O mesani na nyonso. Mais après un moment ebelo ni on sala o kata biloko wana subitement. Akati yango. Siko tanga akati yango y comprendre que muto mesana rolia. A mesana via bien mesana attention mobile pe bolingo na sexe tango midi pourquoi. Qui toque comme ramio so s'occuper non tout d'un coup ekatani. Tout d'un coup ekatani on comprendre te nini yango a changer kambala moko boye na sale l'autre côté oui. Ngongane siko comprendre à comprendre que siko yo na lata ki pour soi-même mulungele ki na kati siko fona bimisa po masole senini. Evandi siko fona bimise longi ya kadia pona balobangi sai o comprendre muta changer na kati ndako et yo lokolo mesana na libela mama o mesana na miliki tonga midi pourquoi na attention mobile na bolingwa mwasi o mesana na nyonso tout wana tout d'un coup bakati bandeko c'est quel phénomène qui va se produire c'est directement au bas senti ba nzala makasi ça veut dire qu'il manque il va commencer à te manquer. Elle va commencer à te manquer. Oh manomi tuna mais moi si ango on a lingaka ke wapi bandoki baloki banani bazo tourmenter te biloko non se ya préparer. Ba on va préparer kayaya parce que biloko yela ki kozwa pa na yo azui déjà à ne pas oublier ils viennent dans la vie des gens pour se servir. Pour se servir n'a pas intérêt n'a pas yo le cause hypersensible ou un syndrome à sauveur. Tu veux aider pratiquement tout le monde, même les mauvaises personnes. Oye bate ko le salou, oya olia au lobby. C'est comme ça qu'ils sont. Alors, tant ou manque ko banda ko sala yo. O mesana ki na ko tonda ba moko nzala. Yaya, phénomène wana ya nzala mwana makasi po katimbala moko. Baninga bakata kata ndamu me ya okata mbala moko osali pe loko to comprendre to komo mitona alors tango siko banda ko réclamer yesko banozo ba faiblesse na yo abano utiliser en contre yo parce que aza déjà na programme susu po bango bazaka ba mataka bescalier par rapport à objectif na bango selon batu donc za
lokola manga. Ba pesi manga zo allié. Tango asilisi manga. Otika ni mukokoli afibi. Eloko eza esute. Akomo luka siko ndenge nini abwaka yo. Akomo luka siko ndenge nini abwaka yo. Mais abwako ka boete parce que tamuso abala yo bobota bana, bovanda bien, bambule belé siko fosiko nenga kati bombala moko yebaki ba projet de ese koki. Asa zui. Akomo ne pa na ozo aswelo ni. Ayele mukanda e. Ayele ipoto. Ayela kinzala wazaki na ngopo yo ede na minutes wana de asa zui akomo zo mbongo na e. Ba chanja ka soka zui o ayela ki. Bolo bateo kindoki. Boete ariebe lo kwa zo sala. OK? Alors tellement zui yango akomo luka siko ndeni na boaka yo. Yango umuno sala boy mabe. O fanda na kiti, pourquoi va na kiti? O telema. Ceux qui ont remarqué que na kata relation, nyon so sala ka ekoma mabe. Ya yeba ke si ba boya yo kala. Ba luka raison nini ba boaka yo et quand on veut noyer son champ, on l'accuse de rage. Et tambola bongo. Et comme ato tengami boy, pourquoi tengami? O lobby, pour la ligne lobby. Mungongo ne pesa nga kanda. O sala bo lamba biloko ngo mabe. Et pourtant biloko ya bande ko lia déjà. Wana déjà yeba ka va déjà na mutu mususu. O yazo programmer déjà ndenga okene ko silisa. Yo aze suna tina note po ma fute zo bima sute ya sa silisi nyonso da. Po yo nyonso sala ki ko pesa pour lui garder. Pourquoi? Parce que à talisio que tu ne vaux rien. Son avant d'anayo, je te favorise. Son avant d'anayo, yaya, c'est par pitié, mon taro, donc, à ce niveau-là, tu sens que comme il y a paradoxe. Donc, il y a contraire, quoi. Et pourtant, il est venu chez toi pour trouver qu'il y a une race divine. Nyon son a continué ça. Mais tellement qu'il a tout pris, il a veillé à ce que donc il va porte nyon soit kangama bouki va porte le parc na bouki va fenêtre et tout. Donc ba miyi ba zo ko kota ba bimande ba lingi donc ndaku ne comme une insécurité. Au sentir que tu es devenu voilà na kati insécurité, manque à confiance, pas d'estime de soi. Donc tu commences à te dire que est-ce que je suis une faute? Nzamba e binga ou toi moi si netinga mobile netinga est-ce que je vaux? Yaya, laisse-moi te dire une chose. Batouana bayaka te pa mutoane lote. Ayaka pana yo pa kuta kona biloko na maboko. Tu étais une parcelle, une maison de Dieu, remplie d'avoir. Une nation de Dieu, nation riche, a profité de na naïveté na yo. Otika ki mwa muke porte ya polele. Ya koti a ravagé nyon surtout. C'est un voleur. Balobi, il ne vient que pour voler, égorger et dérober, tuer. Aye koboma nyon surtout. Au moins, ko vanda ki na mutu, ozaki na niveau oyo boy. Tant o vandi na yo, lion mata yo komi ko régresser. O komo koma faible, babi, 2 valent mieux qu'un. Mais yo ya yo. Et komi loko la 2 valent 1 demi. Et ça là, et Zalaka, faut le la vérité. Et à ce niveau-là, le col a trop naïf. Na boité, nous bandi ko kota ba prier nzambe limbisai, kangola ye, alinganga, amonanga, acceptenga, menzo kande. Ya, ayele ni mambola te. Non, tu ne sais plus quoi faire, tu as tout perdu. Tu as perdu la confiance en soi. Okomota la mena nombre aba noyo. Moi si le kolanga nana ko linganga libuma cordéon ma belle kweya ah jona komi nango suka pembe parce que il va te finir tellement ça stressé tu vas oko sila parce que mutoza loko la fleur il faut ko sopela ka ema ipo à fleurir mais yokuna oyoka ka ko finga boye parce que il va utiliser tes faiblesses contre toi abatel so yundi ni makolo boyo yundi ko lo bara bien te mais bilamba nini yango oyo donc obano yoka ka biloko ka ya mabe kaka ya mabe yo peno ra impoli bizaleli mabe boy et pourtant yende mutazo memo bongo ozaka no impoli te me bando komana yo komi impoli parce que azo memo na suka potanga memo na suka azwa siko ba fe wana ale omona zui caméra tia filmer autant ozo ganga me yemta memi wana alors
Et là, on est comme yo. Frustration, amertume, négligence, envie de se suicider, pas d'objectif, dépression. Parce que tu es arrivé à la fin de toute façon à Kaboul, on a battu surtout. Il y a un ancien abino, bota la numéro 1, ce bota la kinanou, numéro 1, parce que ce hôtel numéro 1, on comprend ma ambébélé. Ici, je ne fais que reprendre. Il y a un appel sabino sous plus de détails pour vous comprendre que vous avez affaire à qui? Moutoua bongo, à Kaboul, dana battu surtout. Ça la erreur que nous le rapport n'est pas battu na ba yo côté ni na famille ba yo côté parce que si bamba yo ne kulu sukuna et là mon côté bimakuna donc au monde tika la seule. Mais je viens te dire une chose, Dieu te connaît. Nzamba ebio. Vous savez, mutu akomaka oyo azoyoka. Ce qui mutu vandana est tout le temps en train de te décourager, de t'insulter, de te faire montrer que tu ne vaux rien. Na linga yoka kapona boy. Makambu oyo zo yoka au fur et à mesure ezo kota na kati na yo, tu deviens exactement oyo yi azo yebisa yo. Au moins pour comprendre longi mabeko. Satan kutu kitoko. Au moins beno komi zoba parce qu'il te reproche à chaque fois koza zoba. Benzo kaneta msuba no bima premier to première classe na bino. Mais yo awe pa na yo koma zoba. Ndenge nini. Moutou a bengami mobali to mwasi na yo aza censé yako bimisa ba talent na ba don o e bomba ni kati na yo. Mais quand tu sens que tu commences à tout perdre, mais c'est quelqu'un qui est venu piller ayeko panzanda kuna yo. Vous comprenez ça? Mais ce genre de personne, bah ça na bangonine. Moi je n'ai pas à vous dire hein. Je n'ai pas à vous dire, je vous démontre tout simplement et puis vous savez que je dis vrai. Et à un moment donné, au kabwana na batunyo so kabwana même na nzambe. Parce que tu n'auras même pas le temps de glorifier le Seigneur. Et l'ongne comme anassé. Misunayo comme agara pakala. D'où me viendra le secours. Et là, pour te laisser, il va préparer un coup. Il va préparer un coup. Or, c'est toi qui m'as fait ça. Oui, c'est ça qu'on appelle la trahison. Ça se passe comme ça. C'est que Judas a fait. Il y en a plein dans nos vies. Judas peut être ta mère. Judas peut être ton mari, ta femme, tes enfants. Judas peut être ton ami. Oh lingaming. Et d'ailleurs, les ennemis lointains ne sont pas dangereux. En réalité, c'est nos amis. Parce qu'ils peuvent aussi nous sauver. Mais les ennemis proches, les manipulateurs. Yeah! Tika. Bon. Mais, je t'annonce une bonne nouvelle. Puisque tu suis cette vidéo et que tu te reconnais dans ça, sache que le Seigneur t'aime. Parce que ça la vidéo est un sacrifice. Je sais là où ça fait mal. Que mes paroles apportent encore une fois la vie, la joie dans ton cœur. Et que tu te dises, c'est encore possible de me relever et d'avancer. C'est encore possible, nazala utile na mokili oyo, malgré nombre ya banana boti, malgré sokinini, je peux. Il n'est jamais trop tard dans la vie. Alors, na développé moi moké, na oyo ekoya, na kopé sabino ba clé, bo continuer ka kolanda. Alors ba bisous et belinzambe nanga apambola bino. Je vous aime énormément, priez pour moi.